Bokoto, nazaka na 10 minutes ya pamba. Bokoto, nazaka na 10 minutes ya pamba to solo la mibali ya poto. Solo la ba solo la yodi. Mibali ya poto lelo bokufi. Le lobo koufi, solo la bas solo la yo di, Google yo panzanteke, Google yo panzanteke, ba makambo yo zole kana ba mibali ya poto, ezali mawa pe pasi. Na wozala na ngambo ya basi, na wozala pe na ngambo ya mibali, me 80% na wozala pe na ngambo ya basi, 20% de na wozala na ngambo ya mibali, pona kwe tale, ba kozi nini zo sala mibali ya poto boye. Mibali ya poto eza mawa pepas. Mibali ya poto. Mibali ya poto eza li mawa pepas. Solo la ba solo la yodi. Mbote na biso bandeko. Na pesi bino mbote. Mbote mingi bipai binso bozali. Mwombo na bino, molobel na bino. Ezali ya bino ndeko Google. Toujours en connexion. Alo, fenomeno yo izoleka na poto na mibali ya poto surtout ya France, Belgique, Angleterre ezali phénomène moko toza ko comprendre yango ata mokete. Ata mokete oyo mibali bakomi ba irresponsable na niveau moko ya kosakanate. Mibali bakomi ba irresponsable na dimension moko ya kosakanate. Mibali bakomi kaka asilisi musala aleki na kwe moko boye, asombi dekaneti ya masanga ya Amsterdam, azo melana ba ningati, vendeze ra yiko kota ndako. Okumona mobali azo sala mwa likelemba moko boye, likelemba wana tanga kulia kaka mwa, aleka kaka mwa, mwa 5000, akumyo, nazo kene gintasa, baibi singe loko moko boye, bazo teka mabele na maluku, nazo kene gintasa, Kinsasa nguwa kukende kwa suwa mabele na maluku. Soka keeli, orga azo kende ne basi ya bana mikie. Na ba flat, sutu ba flat yu ezali na kasavubu. Ba flat yu ezali na bandal. La plupart ba flat mibali ya poto ba yaka kulala. E yebani deja na ba jeni fii. Sutu ba fii ba utaka munga fula. Kimbanseke, njili, kingasani, maluku. Ba jeni fii wana ba koma penda ba ye. Bazwi chambre moko ya colocation baza 10 bavanda kawana bauti masina bauti maluku baenesina kasavubu bazwi moi studio moko boye bati 3 mbetu baza 10 balala kawana musana baoka maquillage kotambulaka na ba flat baiba ndeza na ba police basala ka security na ba flat wana omona kutu misu baza de ana ba numero ya ba police oyo basalaka security na ba flat wana waka bibish ngolo moko boya ye auti almane ozo ya bobo nga maboya bien boya propre solo gitoko na nzoto ba poal nyoso ya nzoto bokata tamba woyaka bwe pepe tonto mwana poto tonto bon luga mwasi mwote ya bien vande sope na ba sejour nope nawa izaka bwe pino yenu kintasa wale za kategori ya ba prostitue professionnel. Et ça, sous la catégorie moussousou, y a ba fille moussousou, y a famille à passe. Ba fille ouana y a famille à passe, yé, azoul waga mobali nini yo yo a gosombele kwanga, repese moi 5 dollars à tiana posi, a pesi en zoto. Ce qu'on soit koutani na mwana poto, et sili, a tigal nena flati libela. Kouliane ko melane, a komo vanda nena flati. Et surtout mwana poto ango soki, akendaki na ninga katimini alingina no bandeko ba mona teto alingaka te biska zola la bandeko ba landa ekuna sa ese fini na ebi ndeko moko boye na kotanga kombote ndeko ana kendaye ginchasa aya yebisa batute omuni ga bana poto ne bazala gara ba system na bango ana webisa bonga tano okoma akoma gana aeroport oge ba petit ango bakoma tina aeroport kategori musu bakoma tina aeroport. Au moins, on peut me souvenir de valise dans ma boule, le voilà, ok, les mois voyage, mon goût, le bombashi, azo, que les mbandaka, rien, copne, yangwana, wasukoyo, ba prostituée, mi yibi,
aza prostituée à la fois fa quoi ce qui peut au langue yo lala kino boy à l'Éthiopie na passeport beaucoup na yo billet no ya retour mpata na yo nyonso mikanda na yo nyonso à l'Éthiopie kangisifuma salio passeport mobile ya zoba salio lettre mobile ya zoba tikeli yo na mbeto tango la mukapi na boy bomo ye baby. Quatrième catégorie, et ça n'a pas momi oyo, yanza la paix a passé, mais abimarané na mi bali nios. Mi bali mi souba oula ta préservatif, mi souba oula ta préservatif te. Azape na malade. So ki ope ki di ba o na luka petit moko boye, na lingi momi moko boye te ke, momi na lingi, moi petit moko boye, azo mona loko la, azape na nzele pene a makasite ou batiba neglijaga. Tende go, mouta neglijaga mwasi na mboga wana zate. Na mwasi a koka koutou, baza otia ezemi, mwasi a liboma kutu yaya. Momi a liboma azo tambula na balabala, ba bleka epe na pa noko a sukula ye, jwa zemi. Soutou ba sentinel nyon so ya bon marché. Basi tout au monde a gagné ma bombe na bazemi, ba sentinelle, sentinelle pene angwashi boy a vanda boy, petite na buta zo tambula, hey hey, yakawa, hey, olia ki on a lia gitazue pena boy, alonga hey, alongo lia bilamba savon na moto, sukulie pena na linyoka, katie ba poil, alali na ebuto mobim, au monde a gagné au moins celle bombe a tambula na zemi, ah oui il faut zalaga zemi, muta liboma muta tse zemi, rien yaya. Mtali bomba de vre noko pena. Ba sentinel mingi na bon marché bazana bazana ba sida. Eh ba vie sentinel peno mona ka. Na ba café na zo mela zo kasaka vie azo kosola café or kasaka na nyama. Waka ko papa sentinel akufa ki nyama. Siko ba mumi wana el musu ala ka. Atambola atambola siga ola le ati. Eh pa sentinel yo pe bomba ngako na bombo kasimi baleti mingete mi balena bombio. Akoti siye. A des fois, préservatif et ça n'a a bombé petit ou titongo, petit à continuer en zélanae. Pour la boutouana, transport et zate, insécurité, a bombé. Sentinelle ou a pessé mon abattu malade. Moi, on a tonga ou la mouka maquillage, yo ou tiba mikili, ou koutene, ah, petit oyo. Eh, yanan, tambolina ye, yo pe ou ebiga ka na kinyawa, et zamboga mou pepe le malade et zate. Vous voyez, n'enge bande, on a bisou à poto baso et nogo. Kuzwela kabino ba mama sida na Kinshasa. Ba mama peli susu. Oke Kinshasa. Otika kama sheri na omoko boye ya kala. Sheri ongu tesea bala na ya bota na ba vine ya pasi. Mwini ya risha nini ni eo zara kaka. Anana ngati. Eh, yo boye ya nga. Ndele yo na bala na nga yo. Eh, zahi na omokano na yote ya. E kasi er mo bongo ya kuzwa ngato bi motambu sangati. Oke ipe yo mama mobimba. Mobali yo yebi lisu te panda 18 ans. Ok, fungole makolo po azaka sheri na yo, aibi deja ilongi ya mutakala na yo. Orga kamati maladi na ya salita azaka na wana Kinshasa, ayoko mama yo na nzoto. Iyo petango ozonga poto, uyo fungole lisusu papa nzoto, papa lisu akamati maladi, bino mi bale ali, bana bazana na ba 9 ans, 11 ans, bana batiga na ba famida kei. Alo, eske bino buzaka ba tuubye buzaka ba nyama? Mi bale ya poto kumona ba unkaka na ba manzanza. Ba Amsterdam wana bamba masanga ba closer ndeko na ngana oyebisa yo ndeko na ngana mobali tsana mutuna yo eloko na zoyebisa yo tsana mutuna yo eloko ngana oyebisa tsana mutuno ke masanga epesaka hemorroïde interne epesaka AVC parce que masanga ezana bière ne ngomona ngo wana surtout ba bière hollandaise ba bière allemande. Et ça, 25% de sucre na kati. 25% de sucre na kati, masanga. Et en plus, masanga wana, ego memelo diabète. Ego pesa yo faiblesse sexuelle. Masanga ka ozo mona masanga. Masanga za faux plan na ba masolo nyonso. Masanga ozo mona, ego bimso suki ya pembe. Nanzoto. Masanga ozo mono gobima ba poale ya pembe, mandefu ya pembe, suki ya pembe. Na lobite ke oba tubabima ba suki ya pembe na mandefu ya pembe ba melaka masanga. Te, me masanga gobe misawe ba suki ya pembe. Omoni suki o ya pembe, o eza naturel e bimi ya ngomu, zaka pembe kitoko. Me omona geza pembe moko ndire ba pakoli yo fufu, wana ya masanga. Eza de suki ya pembe, de mandefu ya pembe. Ozo mbrandre, lelo batu mingi balo ba anini. O ngana omela kutu whisky,
parce que et diminuer la graisse nana ebiso ke kisi ya graisse na lebo mozala ga whisky maintien ngo ko monena maintien wana ebisa o ke kisi ya graisse na lebo mo ezaka whisky kombo na enan allo eza na sens cité eza atana sens mon côté babiloko wana nion sotang na yoka na bino masanga e ko rendre yo faible sexuellement masanga e ko memela yo AVC masanga e ko memelo AVC omoni jani 80% ya AVC na ye euti na masanga. Jani soki a simbeli yo bouteille ya Jack Daniel ya miel o leli mwana mobali akosili sango kor yena apo. Bozo kufa, jani akufi mwana muke, jani aza mukolote. Jani akufi mwana muke, asalibu moyiko tute. Abandi ko bota na jeune âge mais jani aza mukolote. Jani aza mukolote, jani na apo minene ya pamba baiki mikolote. Alors, bino mibali esengeli boye bakake. Botika ba makambo bozo sala wana. O ayana ozonga sigo palete, momina ngacha nga motu pas. Me biso mususu na sisi musala. Na kumukende rapide na kutana mwasi na ngana bana. Na kumukende mbangu. Na lia ilongo na mwasi na ngana bana. Ifona lia na bana nanga. Na za likolo likolo na kutana bana nanga. Na lia na mwasi na ngana bana. Bebe o nenge nini? Ah, bien. Ah chéri, ça n'a pas de massage à makolo, makolo passif, ma chaussure de sécurité, le loin n'y a pas de moyen. Mibala malamu angwana. Basi ya malamu pe, eh chéri, boni, ouzaka la moussala, na olambelo fufu, na, ozumona ke yona mwasi bozana harmonie na bolingo. Vinyon so angwana, via mi balé zate, nenge na zali boye, na kuiko kenogo bimana mwasi monsuzu te, et puis, boye bake biso mi balé otoza ke na basi, to utilisera mingi ba préservatif ite. Parce que na toye binenge to fonctionnaka. Zomo toye binenge to fonctionnaka to latara mingi ba préservatif ite. Ce que mentalité wana mingi na mibali msusu. Ogumona ke bimana fi moko boy o ya yebite. Abia ngalinga préservatif ite. Azoro bondire ke yalinga kolia pilipili ite. Angalinga préservatif ite mais olinga ngote parce que za homme marié ozana mwasi moko. Ce que moi suis anoke bimana ye. Ya bi marapena mibali yo bazana ba malade azape na malade suko ngoko no kamata malade kuna oya ko pesa ngomo sino andako est ce que ça na sens ezan na sensité ya wana na lobi ba papa mingi bazo sala erreur mama kotika mobali no ke na kinchasa pamba pamba te kotika kama ona ke tala ba fami na ke akena ye ko tala ba fami oui même susu pe bazo ke no sala buzoba po tala kaka pauvreté ezan na Congo kutu oyo bazo ki nengi nchasa baza kutu na mwa chance ayepe na ayepe na maladi te me ba oyo bazo ki na interior mwa si musa zo maladi na interior kuna e na interior amela gane kisite loko moko pete ba sifilis ba nini e vanda ya zane pe propriete ya ika ba pete ta mboga to pesira mwa kaliso mwa boye uvaye na intemen wano zo pesa maladi basi nyoso bakuma bandumba. Basi nyoso kwa kwa bandumba. Nini uko nilinga mwasi lelo? Obi mane lobi. Tulingie lelo. Lelo kwa kubimi na ye. Eza inconcevable. Eze loko moko eza incroyable. Ulingi mwasi lelo, obimi nepeka ka lelo. Uyebi epete. Be chanje oto sala kaya ba rapport sexuel wana. Eza ke loko moko très significatif eza ka spirituel. Les agas spirituels, il faut que ça soit dans le keba. Il faut que ça soit dans le keba. Moi, si à yote, ogen no bimanae. Il faut que ça soit dans le keba. Geste à nos hommes et rapport sexuel, c'est très significatif. Il y a un même rappel, il y a une vie à moto. Il y a un même rappel, il y a un même ba komiga ko na zo beta tourna kini yo ko mono vanda kana mobali et si asomba billet 6 mois bien avant et si asomba billet 6 mois o tan komiga ka 1 mois demi oh chéri na ok ne kini ba union so bazolo ba te ba si kini moto ba si na biso poto ba la rasuna moto te ba si pe ba lo ba mibali ya kini moto o ba la kini soka zio pe na buto mo bimbo sepeli ya tigelo maladi te. Tu es malade, Ndeko.
est-ce qu'il est malade? Sougarabi. Sougarabi. Ma maman me bimba. Au moment où ma maman me bimba. A qui na Kinshasa, baza groupe ya mis, ba yo kanaki déjà baza trois, ba kozwa vol moko, mais yo yebito yebika kama sino azo voyager ye moko, urgazana ba ningane ya muziki, ba yo kanaki, ok po tigi moi sino aéroport, bisou bébé, kende malamu, pesa papa puna mbote na maman, tanga koti na vio ba yambani na bandeko, bana ba ningane ya muziki, ba kezwa moi ba na wana miki, moi ba jeune garçon na ba 26 ans. Ba vandi musika kote a ipen kuna pena ba kangami na ba flat bazo sakana na bana ona mike orge bana ona bazana basi pe beleo ba uta ka poto ba ka sakana bango bazana na ba maladie ba sida ba nini makambo beleo mona mwasi azongi bebe mikolo nzoto passe a uta kinsasa ye nzoto passe orge elio malade soko moni mwasi no uta kinsasa ye ndeko kusimba ete mobali no pe soki a uti Kinshasa ye kusimba ete tika ya ta 10 jours kende na ye ba traitement. Bonjour messieurs dames, kende na ye ba traitement examen général oyoyo moko kozwa résultat médical c'est plus important. Bonjour, c'est plus ndewanga ko buka na te parce que sixième sens est le belot. Ndenge mumi azo kende. Nandenga zonga ki. Tanga ye achewe ou tikine. Sa sabe examen a defoye na paludisme ou bien na maladi moko boy. Hein. So mouni a komo boude boude. Yote. Na ou sali sa sima. Keba. Hein. Keba. A ou ti deba. Ou ti konguru. Ta ye kuna ye na bokono. Faut être sage. Plus sage même. Moi je dirais plus sage. Et sinon. Voilà, sinon, c'est le perdement. Sinon, font la mise, motako sayote. Ya on a lobi, kota ba papa, ba zapena tor, ba mama, ba musique, ba makeli. Mais il y a quoi au juste? Moi, je comprends pas. Il y a quoi au juste? Salut. Oui, très bien, merci. Hé, toi, la musique, moko boye. Hé, toi, kende lion musique. Hé, toi, kende boye musique. Moi, si je suis à Koumina Makambouana, ça y est, c'est fini. C'est la fin de toute chose. C'est la fin. C'est le commencement de tout le monde. Ça y est, c'est fini. Et l'ouïe, tu gagnes aussi, Mbamoutou. Voilà.